Tolobi te lelo faut tozala analyse ya makambo ya Dadi. Tosala analyse ya makambo ya Dadi. Toyoki bato mosusu balobi oyo te imika. Bato mosusu balobi te kosimba te na imika mpo azalaki mobala batiele te mpo tokolei na imika. Tokende palais du peuple, so palais du peuple esimbi te, tomona balela ba musicien ebele na kati ya ba palais du peuple wana bazali ba homme politique te. Comment tolela ya Dadi wapi? Bino bopesa ba commentaire na bino bokoma na se tolela ya Dadi wapi? Po imika eza mokie ekosimba te mpo na ya Dadi. Eh, po biso ba misusu bato ba tension toyosala ba crise kuna na kati esimba te. Donc kotomona naza na Marie-Jeanne Mpanzi na ba mikolo Marie-Jeanne son père TV béton libanga avandi kaka wana donc eh. azotala-talatala bino nyonso libanda. Eh, naza lisusu na ndeko na ngai ndeko na ngai Remy, tozopesana kaka ba vie kaka ndenge ezalaka. Toza na Marie-Jeanne. Marie-Jeanne, bonne santé. Santé bien, kaka kanda nde. Oh, kanda nini suza? Te kanda kaka par rapport na makambo yango nde ezoleka wana ozela opose nga baquestion kozangisa te lomo te. Vraiment, Marie-Jeanne abi aza bien kaka nde kanda aza nango. Nasi tozali tote koleka ne la fois passée abaki aza likambo ya motu te, mais lelo abi aza na kanda. Remy, boni? Ah, kitoko Aminata, nga kutu ntango bandaki pa Marie-Jeanne nga bete fa obanda no epa na nga mpo nga naye nabimisa nde kanda na nango. Nabimisa mpe na kanda wana napesi appel masque mbote ah, DJ solo nano oyo akitisaka biso kanda mpo ndenge ayebi etongi to bandomela ba champagne. Eloko nangi naloba boye, bana poto, faut yebisa mpe bana poto basabone na Lokito TV ya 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 DJ Masque. Oui, oh, Lokito TV faut basabone mpo talaka DJ de aza na mayele bongo koleka no ba DJ ebele. So esui bino eza ndenge ya kovo d'or eh. Bomona pasi te. Aminata, eloko tolingi tolobela nanu boye, soni eza nanu soni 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 na biso bato ya batéâtre. Niveau ya soni oyo tozoyoka nanu, ata nga moko kuna komobanga na wembala bapela poto mpo moto okoya Dadi bokotiai na imika. Tobanda na mama imika, oui. Mama oyo olobi yango ta ma top lipekapeka ku tokolele na imika te. So moto okoya Dadi tokolele mpena na imika na ndenge nini? Eh? Mbongo ezali, bapesi bino 15 000 $, mpe 15 000 $. Pesi bango 15 000 $, wana preuve. Yaya, 15 000, ah bon, Aminata, eloko deja etamboli deya na bachaîne nyonso tu 15 000 $. Mama Denise apesaki na 15 000 $ wana. Ata balobi ke bino baprésident ya biso bolingi kolia mpe bambongo yango, mpe bambongo yango boliaka, bosalaka nango eloko te, bosalaka nango eloko te. Cotisation déjà awa toyopesa ndenge ezalaka, mo nyonso mpe 10 $ apesaka place mbongo wana ekendaka toyebaka te. 15 000 bali yango wana eye na 15 000 bali wana eza mpe na bato oyo baza na bapoto batindi bambongo bacotisation na bango epai na bakonzi oyo bino bozolekanaka bozozwaka bambongo wana. Est-ce mpona kolouer terrain oyo écoutez combien nano Amina na imika awa elobi nango oyo eloko tolobela na Marie Jeanne ya Dadi aza ndumba te. Soki boza na besoin ya korode bandumba mokolo yango wana na butu na mbongo bozwi ndenge ezolangwisa bino, problème eza te. Bozwa sala monene balela ya Dadi. So bomoni boya koluka bandumba imika nde bomesana koluka boya kozwa na bango bango eya nango na problème bango te. Ya Dadi tokolele na imika te, tokopesa mpe valeur mutu te. Eh? Bato nyonso tu moto okoa pululu kutu pululu baleli ye bapesi ye mwa valeur par rapport ya stade wana na pululu ata ezalaki nango moke, mais omonaki mwa honneur ezalaki. Sikoyo ya Dadi na imika oyo eza lokola ndako ya chambre salon nde boki kotia motu. En tout cas toyokana, soki toyokani bien te, ebembe vendredi ebima te, ebembe vendredi ekobima te. Ata famille ata oyo bakonzi na biso tozomanke bino te. Ntango boza bakonzi, fo bozalaka na place na bino, bosala mpe makambo oyo oyo ekosepelisa biso bapeuple. Mpo na minute toza bapeuple na bino, botikaka kobetisaka biso libaku. Tosalaka baémission moko boye, tozobetaka mabaku mpo na bino, eza bien te, eza bien te, eza bien te. Eloko eza clair, bobongisa. Papa Masumu, papa Tiakala, baprésident oyo bazalaki wana place mbongo epesamaki, en tout cas toza bana, bobongisa mpena ke programme na bino eleka bien, ya Dadi alelama bien. Soki bolobi bino bozwi baraison, bobi ke awa na Triomphal mbula nzoto oyo ekopola eza ya biso moko, tondimaki ke nde bino bolobi ke mbula, tondimi topola. Totambola na bachasse na biso na bapoche mpo tolingaka batelefone. Mabe te mpo na ye Dadi, tondimi yango. Mais biso siko tolingi ke population ekoya bazala bien. Imika bino bolobi wana podium nano batiaka nano ebembe oyo corps ekozala nano ekangi nano espace. Siko podium oyo place bamusicien bakoleka, podium oyo place batiaka bino bato oyo bakonzi na honneur na bino nde batiaka bino, bovanda nano to raisonne na eloko tosala, to raisonne. Bakonzi na biso, toza na kanda te. Bobi programme lobi mardi tokozwa confirmation, mais mardi wana tozwa nde makambo ya bien, po so tozwi ya bien te, en tout cas oyo elobi nango Marie Jeanne na baya Gabi na bamama top, ebembe kobima te vendredi, ebembe kobima te. Marie-Jeanne, nayebi te na point wana yo omoni ndenge nini batia ya Dadi na imika esika oyo. Nga kutu nayebi te, ata soki ngai lelo nakufika nde nayebeli na nga te, bo bakolela nga na imika te. Omoni eloko moko nazoloba mpo nazongisi ntango Remi azoloba, nazongisi makanisi su na nsima mpo eza na temps na temps. Et puis nde toza baartiste boye, mutu na mutu na qualité et puis na place na ye oyo batiaka ya na niveau na ye. Oyebi basérie oyo président Kiro akufaka, soki ezalaki lelo tonga tolei na imika te. Ese bota siko grandeur basérie wana, soki ezalaki lelo tonga tolei na imika te. Na ebemba ya président Iro, bato basala Kiro, bato bakufa, bato basala bacrise. Yango nazoloba ti soki ezalaki na temps oyo ke neti eza na niveau oyo tonga tolele te. Mpe biso mo mpe ntango basérie wana mpe tozalaki nanu mwa na mwa ccc, toyebani mpe te, tozalaki mpe nanu mwa tokoli mpe na boye te. Ozo comprendre? En tout cas, place wana ezalaka ko bana Kini, bana Poto, bana partout, bana Ngola, Braza, libanda nyonso wana etonda batiele. Batiele yango sikoyo ya ndenge nini? Donc ata ozoleka na moi, batieli baza wana na butu na miyibi na mibali na bango bazalaka ke ata ozwi obengi atieli, bopesa eloko te, aye kokanga yo, basali yo mabe. Mutu mpe osala eloko aza te. Batieli bamenasaka nao bato place wana. Moto asala eloko taka na Victoire, moto asala eloko aza te na Imika. Sikoyo bazwa na corps ya Dadi, pardon, toboye koma o bana wana. Bino bozoloba makambo o bona boye mpo na nini? Mpe bokoki kozwa nanu temps mpe boraisonner vraiment. Place tokola ya Dadi ezaka na Emika, mais moi je regrette parce que toza na totia tobandi na 20 mai, tobandi na 20 mai. Baplace 4 oyo baproposaki eza 20 mai, eza esplanade ya Martyr, eza Palais du Peuple na esplanade ya Triomphale. Triomphale wana ya Dadi, soki babi bazwa bacatafalque, parce que y a des catafalque oyo catafalque, soki balobi balouer bacatafalque ya bien oyo ke ata mbula ebeti ya kilo wana, bakotia nanu corps na di na chapelle moko ya bien et puis de part et d'autre batie bacatafalque moko ke ata mbula ebeta, bovandi na bino. Biso mpe oyo toyebi ke toyola ya Dadi, ata mbula ebeti tokolata banini, babengaka yango nini, baimperméable, tokolata baimperméable. Ozomona, ata mpe topoli baplace eza kote wana, topola mpe bambula, place eza yango wana. Kasi so mbula ebeti aye, totiki ka ebembe yango moko boye. Non, mponi tolobaka mbula ebeta, tofanda mpe bajour mosusu mpe 2 3 jours mpe mbula ebesi te, nde mpe kosa mpe grâce. Ozomona, en tout cas tolingi baproblème te devant mbongo. Toyebi ke mosanto aza te, mais quand même bozala quand même na maximum ya respect, ya korespecter mpe oyo ya bino bozalaka na ye, boliaka na ye. Boso bomoni ntusuki tumina, botika kobimisa mi ah, bo, ah, botika kobimisa motema monene, mpo mbongo wana eza mpona kosala nde makambo ya obsèque. Toboyi tata bopesa famille ata mwa 5 000, mais 10 000 bosala makambo nyonso na Martyr bien, ata na Palais du Peuple. Mpo na Martyr wana mpe eza eloko ya kolouer mpe te, eza nde eloko kaka ndenge kaka gouvernement balobi no boke bokoti nini, mokanda non, tobimisa ye soit samedi, soit que tel jour bakopesa biso espace. Soki match eza nango te, bakopesa espace gratuit. Soki esenga ata quelque chose, soki wapi yango ekopesama mpe bien. Siko mpo na nini bozokomisa ya Dadi chel? Botiaka na mampono apa ezali biso moko mpe baartiste tozosangisa mbongo, moto akosa te. To mwena matanga ya Dadi, en tout cas kozala bien ya Dadi azalaki bien na bato tu. Yango moni mpe ke motu tu aza loboko pete na ye. Soki ozwi 15 000 $, bato nyonso bakopesa mbongo na fasi. Soki ozwi 15 000 $, soki ozwi bagroupe oyo toza nango na Kinshasa awa, baenveloppe oyo baopesa, soki ozwi nanu biso oyo ba 10 $ tozotia, yaya kake mbongo wana pena ese mbongo wana ezangi. Bongo biso tona afa, toza na batokanisa nyonso wana, totiata bambongo. Omonake soki kuna basengi yo 10 10 10, kote mosusu basengi ba 15, kote mosusu basengi ba 20, toa bato sikoyo esala combien? Et puis balobi ke totie 10 $, oui, mais oyo amoni ke ndenge Dadi ata 100 ata 200 opesi. Est ce que totiaka ba 10 $? Jamais. Tozala na bolingo, bavie na biso bamikolo, pardon, toluka na tohonorer. Akolia lisusu mbongo wana te, azolia mbongo ya suka. Bato bamona mpe toleli ya Dadi na honneur. En tout cas bana Poto, bana wapi, partout, bokoma nanu, eh? Bokoma nanu mpo ezopesa mpasi. Omoni place ya Imka wana, bakolela motu moko bayebana na ye te, baleli na bango, mwa famille eye, mwa bamie connaissance mwa moke. Mais na niveau ya Dadi, jamais. Biso ati lokola Dadi avanda na Mompono na Ngingi, batia ye kasi Mompono kote oyo batieli bazalaka na Yolo wana, kasi te batia na baba lokola balingi place batieli, batia na Mompono na nini. Est ce que ya Dadi abandaki kolala bandumba? Kasi bango balingi nini? Lokola bango siko balingi batia place ya bandumba mpo na butu alongola mwa moko. Toujours wana sikoyo batieli zelo, bango bamesana deya na batieli yango. Moni baza na facilité, batieli bakanga bilongi na bango. Sikoyo biso bamisusu oyo tokɔtaka pulu wana te, tozala na bobangi mpo batieli baoyo wana emikana bayibaka nanu makasi, akokango na nzoto mpe bakoselo makambo. Sikoyo bango baza na besoin ke etika makambo ya Dadi, bayokaki bakangi bato boye. En tout cas bakonti, bobongisa, pardon. So bobongisi te, ebembe mpe ebima te. En tout cas biso mpenza tolobi yango, ebima te. Wana mpenza ko babongisa nde ekobima te. Awa eza moto oso ba manque de respect aza te, mais tozoloba parce que toya bato. Mpo nini mpenza bokoza na mawa te ntina temps ya suka? Vraiment, moninga azokende, hein? Bato baloba mpe na baréunion yango ekomi ya kotomboka. Tozalaka même bo, eh, tozalaka même bato, boza baintellectuel, eh? Boza baintellectuel, boza baniveau moko boye. Ntango oyebi ke boza bamikolo boye, bozokamba bato, il faut boyeba kosupporter bamakambo mosusu. Il faut bosala oyo bato ya français balobaka "ayez vos apaisements". Ozo comprendre? Mais moto apose question, kanda. Moto asala boye, kanda. Au juste bolingi bato bayeba te, topesa na biso mbongo mpo tokipela. Toyebi ke so bosali dépense, une partie kotikala, il faut bopesa famille. Mais boluka teke bino mpe enoma partie wana, bokabolakabola mwa bande bomesana mesana mbongo ape suka nango wapi? Boyebaka mpe biso tu awa tokokufa na biso bongo te. Eloko mpengi naloba boye, eloko nanu ya soni, nanu ya makasi ya minata, bino na bino bakonzi bokomi koswana na baréunion. Tala na niveau. Likambo nayoki yango, naondima te. Remi, loba na yo, moto ozalaki wana. Bakonzi nanu omoni biso tozalaka na ngai, asalaka théâtre, mais kota bainformation mpe nazalaka makasi mpo na nga na siti mpo nalekisaka. Ozomona ntango bino bakonzi bokomi kobundana mpo na makambo, soki toloba ni mbongo teko mobundisa bino po chaque fois mpe kaka likambo kaka ezalaka likambo ya mbongo. Liboso babunda ete bakoma obunda ya kosona mpona 15 000 $ oyo mama Nyakera apesi. Siko 15 000 $ bokomi kobunda mpe ntango mpe bozoswana na bamikolo, bokomi kofinga na ya désordre. Est ce que eloko ya bongo nano, bino bakolo oyo baprésident, so bozoteya biso nini? Bozoteya biso nde tozalaki na, bozoteya biso nini? Biso mpe tolanda kofinga, biso mpe tokontinue kofinga. Aminata, eloko toloba boye, bino bakonzi na biso, bobongisa etamboli na bino, bobongisa mpe makambo na bino. 15 000 $ bokotika na bino nango, mais bosala eloko emonana na miso ya bato. Omoni, bosala eloko ekomonana na miso ya bato ke tomoni ke bato oyo ndenge baza boye, un plus yango oyo. Soki eza te, en tout cas ebembe ebima te. Akor bino po ekoma ke Marie Jeanne na Remi balekani, bamanke biso, tomanke te, tozoloba nde vérité. Mape na chaîne na nga, bato bamankaka bato te, tolobaka vérité. Toloba nde vérité. Mpona bofinga na ye kuna, biso tozalaki te. Ozomama esango esi etamboli, eza sikoyo bien te. Ozomona bino mikolo sikoyo éducation boolakisa bino mpo bokoba bana wana baye sika internet. Sikoyo bino nanu, bino moko nanu bobandi kofinga na devant bana baleki na bakoko, voire même eza sikoyo bien te. Bochange na mwa moke, bozwaka kaka te. Omona liso oza na postule, okoki olongwa te, olingi olongwa moninga to biso toloba bo tofingi mutu te, mais bokointerprete mabe. Bino bofingani na salle, toyokaki. Bowangana kutu te, bowangana te, bofingani. Bowangana te. Aloba yango te mpo moto aobanga moto aza te. Torespectaka nde mpo baza mikolo na biso, baza bapapa, baza bayaya. Mais soki mabe ezali, il faut tolobaka yango. Daniel ebika koloba na nga te mpo na oloba mpo yo na chaîne okotisaka babiloko te. Biso tokotisaka na biso mpo vérité tobimisaka. Biso mpe tofingi motu te, toloba vérité. Epa na ye vérité boye akokaka koloba na bato te. Biso siko tolobaka yango wana, tolobi ke mafu bochange, soni nde ezosala bino. Pardon Rémi, pardon, eza polémique te, mais tosala déclaration parce que tolingi ya Dadi alelama à bonne et due forme. Boya ofinga biso ke botie nini, botie on donne 5, on a biso toza na mbongo te. Topesi ba 10 $ na ba 5 $, bino baa na mbongo ebele pe te. 15 000 $ euti pa ya mama. Yaya Aminata. Omoni mosusu ya nini? Ntango totiaka mpe mpo omoni totiaka mbongo ezala o boye, ata nde akufa, totiaki mbongo na biso mwa ba 5 $, ba 10 $ totiaki. Yo otanga 5 $ wapi? Esi otiaki 5 $? Napesa exemple te. Ozomona, totiaki bambongo maintenant. Pardon, omoni eza nde nini la makambo yango esalamaka. Mbongo bopesi, botangi na sala, esuki wana. Mais ntango tokenda so basisi kokunda motu, Ezala mpe mosusu topesaki boye, esili, ale bactère boya, tokutana boye. To bokutani mpe après corps, après enterrement, il fallait mpe leader oyo aza mpe leader ya baartiste. Bon, c'est bon ndenge boyaki. Moto akozwa ata jus na ye, ameli, ata ya plastique oyo akomela mpe, ata moko na ye ameli, oyo etikali, yo moko osali yango, ocontinue, ainsi de suite. Tomonaka yango mpe te, tomonaka yango mpe te. Compte rendu ke non, moi mbongo wana tosalaki boye, soit tokendaki nango, oyo etikali yango oyo toyoki epesa soit mwasi, soit famille. Tomonaka kutu te, mais so topesaka kaka au nom de l'amour, au nom de l'amour du prochain. Ozokoma, mais bacompte rendu tozwaka te. Mais soki obi okende kaka te, biso ekóma o boye na boye. Omoni, tokendaka bambongo mpe tobimisa kaka, topesa bagroupe ya WhatsApp ebele ya théâtre nyonso, il faut opesa kaka. Cotisation. Et puis nde eza na tozoloba te so mpona toza na compte rendu, baposa mambongo te. Toza na posa nde bolela ndeko na biso, balela nde ndeko na biso place ya bien. Imka te, s'il vous plaît, imka te. Nga so imika na oya na nga te wana bana nzambe yoka nga na oya na nga te, na mvana na nga na ndako. Tozalaki na besoin mbongo wana, mais tongai totia ba 10 $, toyoka totia neti ngai naza na deux place na kotia. Marie Jeanne aza so na 4 place, 40 $ nakolesa mpe bane na ndako. So azotia na bolingo, Aminata so obisi 50 $ nopesa, eza bolingo ayedadi te. Siko bambongo tu wana, so moto akufi, bake okunda moto, okabwana kaka boye lokola toyebanaki lisusu te. Tokozela su ti moto akufa, après toye réunion. So moto abeli, réunion ezalaka te. Ezalaka te, ezalaka moko te, ekoma bibembe. Tolingi bongo te. Tolingi ke ntango bayebiki Aminata abeli, ah, tosali réunion, tosungi Aminata. Marie Jeanne abeli, tosali bongo. Eza te kaka ya bibembe mpe toza na biso na posa mbongo wana te. Toza na besoin ke moto alelama na honneur. Mbongo dépense esalama, bokotika na bino nango, so bokolia, problème eza te, mais mosala nde ekende bien. Tomonaki toleli ya Dadi na bacapacité kitoko mpo bana poto. Eloko mpe na ngai naloba, bana poto, merci na bino mpo bosungaka biso, mpo moye tolobaka na bino so eza te mpo bosungaka. Lelo Aminata awa batelemaki makambo ya ndeko na biso ya miso, mais so solution ezwami mpo bango batelemaki. Tolingi mpe bino mpe baprésident na biso awa, to boyoki ke moto azobela, botelemaka nano mpe bongo solution ekomonana. Triomphe nini oyo a 109 wana mpe eza na moke pa ya Dadi. 109 tano ebemba papa ba Ive, tozalaki wana ti tano ebemba papa Ive. Kutu bacomédien kutu baye mpo balandi producteur. Siko oyo ya Dadi eza ke comédien nde moto akufi, oyo po monde atie mobimba bazoya. Bachef na biso, bakonzi na biso, tosengi na biso te bobimisa 10 000 $ yango, 5 000 $, bolobele biso sale te. Omoni awa, omoni nde tovandi na nsima nango na Triomphal awa, toza na besoin te wana kaka espace wana, po so tobi tosenga bapolisier bakozala bakosunga. Toza na besoin kaka ya wana. Marie Jeanne, toza na besoin ya awa. Yango omoni eloko yango nalobaka, omoni na Triomphal, soki barenforce kaka sécurité, donc tokozala très à l'aise. Bakotia bakiti wana coin ti coin, ozomona mutu na mutu mpe omisala sécurité na ndenge na ye wana. Na Triomphe mpe moto asala moto eloko aza te, tokovanda na biso bien. Mais Victoire te, soki na imika wana wana vraiment no n botiela biso. Et puis soki bozolobela biso mama kopola, biso moko tondimi na biso kopola e, biso moko tondimi. Oyo kuta ke aza très important, akufi, atiki bana, esei nini? Ngai so ya Dadi akufa, nga na butu nazonga ndako nanga te, nalala na nsima ti ntongo etani. Nga nalala na nsima, ni drap, ni drap, ni nini. Na ntongo nango nabeli ya nzoto epola kaka. Yango epola na kasi na biso ese moto nyonso alataka caleçon mpo apola. Okende esika alataka caleçon, tata epoli esani. Bango siko bamona mpasi ya nini? Po biso mo bakolo nzoto baviokele, toloba nde awa omai ntango tozoloba. Bato baza na hypocrite, bakoloba baye ba hypocrite. Biso toya hypocrite, toloba. Baprésident babe bakolobamataka bango. Yango moni keso abe asimba mikoro koya koloba makambo moko boye ya mabe. Yango moni azozalaka na bamaîtrise. Toboyi na biso imika, toboyi na biso 109, toboyi na biso baterrain oyo ya babibwa wana bino bozolukela bato. Tolingi awa terrain bibwa, bourgmestre ya bibwa bi apesi espace. Boyoka ata bino moko te, ata omona sikoyo biloko yango, omona sikoyo makambo yango. Bibwa nini yango bolongoli moto apo omeme na ntsele kuna na ndeni? Tolobi e Palais du Peuple, libanda nango wana ezali. Soki assemblée eza kuna, toke na libanda ya Martyr comme d'hab, ou soit na Triomphal wana. Esimbi, esimbi déjà, tovote libanda ya Triomphal. Toboyi na biso mambo ya batiele, tosala na biso kitiele wana te. Toboyi na biso mpe alingi tiele na butu wana, abendani twintwin, ake kuna koluka pisa bor, ozwa bor. Toboyi. Pesa balo ozwa Kaka batiela imika wana. Ah ah, te mama soni eh. Vraiment, cher internaute, okoma déjà na suka. Mwa bambote na biso esalaka bien. Bato oyo batalaka biso, bato basoutenaka biso libanda, esala bien. Po Marie Jeanne mpena, en tout cas lelo olimbisa biso, obwakaka trop. Eh, bwakaka. Olinga nayebisa nde Jeni Bosange ya mwana Matonge na Sydney Ilanga na MC Changala, boyebi kote na bino ekoma na imka wana, kote na bino nyonso wana ekoma so bawaka, bakangi batieli, bafungoli, ozo comprendre? Donc ya ma trop ya Deyingo, mama na Madebo. Donc awa tozoka likambo ya cotisation. Yann Marie, ba Violette Dinganga, JDT, la reine Esther, botinda Chanel Malonda, Kati Boto, mama Kati Mpongo, Fibo Lili Minouche, botinda Fumu Roi Salomo, vie na nga, bambote na yo, Natasha Ntingi, botinda kaka cotisation. G3 Service, agence na nga, nayebi ke naozela mwa eloko kuna mpo natia mwa cotisation, mpo esalaka bebi. Biso tozala ntongo oyeba moto amoni balandaka biso kaka. Marie Jeanne Bololo, oza obligé, fo obimisaka mbongo. Bacotisation yango ezalaka ebele mpo na biso, mpo ovandi boso obima na mwa 50, ma ozonga nango eyali te. Pisa boro, ozwa boro. Bino nyonso, nalingaka bino mingi. Bagros bisous na bino nyonso. Ya Francis Dikando, Lora Mavinga, bagros bisous na bino. Donc boyebi ka émission yango nde eza moyo, tobwaka mingi. Eza te. Vraiment, en tout cas lelo, félicitations. Nga napesaka mbote na deux personnes. Napesaka Ken Mosengo, partenaire sir, papa social, l'homme à Mercedes. Nayebi ke matanga yango oyebaki na nga Remi, bamercredi, jeudi ozotinda déjà. Via Kento Nzuluka, beya Nzuluka kati ezozonga kaka bébé. Via Kento Nzuluka, basenga ozobela, mais tala kaka via bino azobela, mais Remi, fo natiela yo kaka, natiela yo mpo ozala bien mokolo yango. Merci beaucoup na bino. Nasuki na nga kaka wana, mpo mikolo na obwaka nanga ebele te, mpo baosololaka te te, baosololaka te. Nga nazobwaka yo, énergie nanga ezobeba, yo ozoyokele. Omona mamba wana, ese tozali place moko na Remi, baloba kaka. Tala, omoni, eza na ndenge mabe te. Vie na biso, tovivaka kaka ya mosala na biso yango oyo. Tala bia mama José Kauz, omona mama José, Marie Jeanne, natindo ata mwa sari. Tala bi Nice Tombolo, ministre Dieng, omona ministre Dieng osengi ekute Marie Jeanne ndeni mikolo nabosani yo leka boye, ezwa ata mwa 200, ezosunga mpe. Mais en tout cas, bozala na bolingo malamu. Frère Richard Bondo, SP Babo, bino kutu na Jeri Mukulu, mwana aloba na nga eza te, mpo boya motema malamu. Lelo Alvese Champs Élysées, mwasi apembe, Janine Bolwa.